ba information vraie naza ko bimisela bino na kati ya émission oyo nini soit nani mutu aza sima ya ba problème oyo ko fiolomide notre légende aza nango pourquoi aza menacé na Congo nani aza sima ya makambo wana depuis certain temps tozomona retour na scène internationale ya artiste munene lokola ko fiolomide légende ya mboka. Depuis retour na ye sur le plan international, azo choqué ba musicien ebele à l'occurrence de Fally Ipupa. Fally ndenge na yebisaka bino azalaka mwana ya Denise Nyakero. Mwana na ye penda kope basalaka bino boko comprendre yango te. Alors Koffi Olomide auti ko beta masasi batu ya gouvernement na sorti médiatique oyo asalaki bino nyoso boyokaki olena zongela yango ezate. Alors ezaneti batu ya Fally, entourage ya Fally baza kozwa place wana pona kozongisa lisusu Koffi Olomide sima po présence ya Koffi Olomide ezo déranger ezala Fally ezala entourage na ye. Koffi Olomide fait parler de lui ces derniers temps koleka bato ebele ezala aleki na media pona kolobela mama si makambo kibebe awa esala ki pagaye elobisa ki bato ebele ba seri Koffi Olomide lobaki na zongi na komi na force ya bana 17 ans ça fait parler le monde. Alors lelo album ya Koffi Olomide oyo platinum mezo ezosala deja makambo nango avec 3 CD esika na elo na usenga na bino kaka bino ba amateur bino ba ne ba amoureux ya bonne musique bokende ko savourer ba banzimbo ya Koffi Olomide qualité nango eza impeccable qualité artistique ya Koffi Olomide c'était monsieur qui ne déçoit jamais ba fan oza la fan ya Koffi oza la ennemi ya Koffi en tout cas musicalement okoza la ka jamais déçu soki to bandi ko lobela musique. Alors avant na kota na détail wana bino déjà boyebi ndenge na lobelaka mama Denise Nyakero za mama la première dame ya mboka mais azalaka na façon moko oyo to sepelaka na ngote po azalaka asalaka division alingaka ferete par exemple alingaka ba musicien belete mais aportaka choix na ye et pas ya Fally. Fally na ye basololaka basalaka makambo ebele botala ba événement nyoso mama Denise Nyakero asalaka kombo ya Fally ezanga kati ata so Fally kozala te me komona kaka bureau ya Fally o eza restre e kozala toujours na manifestation wana. Alors nini eza koleka après 3 arena ya Fally Ipupa echec oyo ayokisi Congo mobimba deception oyo azo akotisi na mitema ya ba amoureux ya bonne musique aye komona sika Koffi Olomide azokende kobeta na soki velodrome eloko esika Koffi azokende kobeta wana eza place oyo yatikala kobeta te comme ye Koffi Olomide mutu amemela biso bayu arena donc Fally amoni ke Koffi Olomide lisusu ayena ideologie mususu kombo ya sika akomela Fally Ipupa parce que Fally aza zero performant kote ba performance toti kotala ya ba arena yonyoso ya Fally Ipupa performance vraiment c'est zéro. On ne peut pas dire que Fally était au niveau ya ko performer banzembu na ye. Il était moins performant na kati ya ba arena na yonyoso misato. Il était moins performant. Ça c'est selon moi, je peux me tromper mais vérité yango wana. Kote ba improvisation, Fally azalaka mutu improvisation te, asalaka pe improvisation te. Moi eto pesa ye place improvisation na kati ya musique ya Congo ezate na côté créativité toyebi ki aza musicien ya monotonie banzembu nyoso zalaka ndenge moko depuis ya banda musique ya beta kaka musique ezalaka na donc ozoyeba te soki eza album nini nyoso zalaka on dirait ndenge moko monotonie yango créativité pona ye eza presque zéro. Mais bozo kaka mutu lokola Inos B, chaque album eza na ba biloko différent, chaque album eza na ba animation différente, chaque album eza na ba message différent. Alors soki to lingi to comparer créativité ya Inos B par exemple na ya
Fali Poupa, c'est la nuit et le jour. Fali n'est pas un monsieur de, dans le, y a la musique, côté musique et côté créativité, il est zéro. Improvisation zéro, bah performance dans le concert, c'était vraiment négatif. Alors, comme Koffi Olomide, c'est un monsieur qui a la force. Yako bimisa makambu o nyoso misato. Un monsieur qui est toujours dans la créativité, un homme qui sait comment improviser les choses. Ezala devant ba caméra, devant média ya libanda, soit média na biso ya mboka. C'était monsieur qui sait comment organiser, comment orienter même nini débat na télévision. C'était monsieur très intelligent. Alors tozo koma na niveau ya kolobela makambu na ye na ba actualité oyo azo sala déjà lelo au moment na zo sala vidéo oyo il était en Afrique du Sud avec Yvonne Chaka Chaka to mona ki pe Ericho Tanabe donc ba place oyo ba soit disant ba les premiers fala ki ba kende bazo ko ka okende te mais tozo mona les vieux loups la légende ya mboka Koffi Olomide azako kende susu kore azako récupéré ba tempo na ye azako récupéré makambu na ye. Makambwana ezo se per sa falite. Yango fali avec appui ya nani oyo ya ba Christian Bosembe bango tu batu ya fali ba Christian Bosembe bomona ki ba seri oyo ba makambo bimaki ya waneti Bosembe azalaki batu wana nyoso basangani po ba koti sa sika Koffi Olomide na kati ya ba erreur ba yo ki sa eso ni ba salir kombo na ye. Malheureusement, Babosa Naike, Koffi Olomide, c'est un homme intelligent. Il sait comment se défendre, il sait comment parler. Na appel à Mouke, il était déjà là. Aza Pirete, c'est un homme qui n'a peur de rien. C'est un homme de temps, c'est un ambassadeur. Alors, on a évité ce qu'il fallait à Kosala Nini, comment on a été. Koffi Olomide aza lâché parce que ba argument na ye est solide. Mutu oyo amoni keza na argument koleka Koffi Olomide aya ko présenter ngo na réseaux sociaux ezala na ba télévision oké ne ko présenter parce que au moins na za ko sala vidéo Koffi aza na ba argument oyo leki ya ba Christian Bosembe ya ba wario nyoso mélanger un clic ko fali popa bango tu Koffi Olomide aza na ba argument au-dessus de tous ces gens là. Alors, jalousie a fali, motema mabe a fali, muteza kotinda, basala Koffi Olomide mabe, komba ya kufali pupe kosi la kate, na ebite soki, azana probleme nini na Koffi Olomide. Koffi mutu a pesa yo vi, Koffi mutu a salisa yo na vi, Koffi mutu abimisa yo na maternité na ye. Me, biloko za kosala ye, un jour au kofuta na ebite soki omelaka biloko nini fali soki omelaka makambo nini oyo esalaka ozala na ingratitude na niveau ya ko ignorer muto apesa yo vie. Même chose avec Nicki Minaj muto apesa yo bana apesi yo mikanda soki lelo ozo kende poto c'est grâce à Nicki mais ingrat envers mama wana. Alors, nga eloko na koloba na makambo oyo. Ba entourage ya Fali baza ko bebisa réputation ya Fali. Réputation ya Fali e kominete mudinda ya grâce mbizi. Réputation ya Fali e kominete kaleso ya grâce mbizi. Fali aza su na réputation ya bienté. Fali mutu nyoso komi koloba Fali négativement. Même batu na ye bango moko baza ko bebisa baza incapable ya kolobela Fali baza incapable ya kopousser ba argument solide oyo kolakisa ke Fali azaboye mais baza wana pona ko comparer biloko ezanga tina. Est-ce que mutu akiko comparer pena mutu lokola Fali ba kende ko comparer ke eza ami ya mutu lokola Koffi Olomide un homme qui n'a pas de qui donc nga eno ti koloba za neti kaleson ya grâce mbizi masonji na ele kimingi doke masonji lokuta munene lokola mudinda ya saratola batu lokola ba entourage ya Fali ba communicateur ya Fali
bazo comprendre te ke bazako yo ki sa fali soni. Parce que à chaque fois que bokoya na ba comparaison bidon, à chaque fois bokoya na bilobela na bino o ezanga mituna makolo, batu bakozong bakoyo ki sa fali soni. Er batu bazako yo ki sa fali soni, ezabinote. Fali mutu azako bebi sa credibilité na ye. Credibilité a fali soki lelo e komi na zero. So ki credibilité a fali lelo komi na e komi a zero, eza pona batu oyo, batu lokola ba joka, batu lokola ba Christian Bosembe, batu lokola ba nati lokole ba Popol Mupasula. Un garçon mal éduqué, mon Christian Mupasula, ki Popol Mupasula, un garçon très impoli, qui ne comprend même pas que, qui ne comprend pas la grandeur de Fali Ipupa. Azo kende ko bunda na balabala, azo bundisa ba journaliste ba ba chroniqueur na balabala. Et puis ye mutu azo leka na réseaux sociaux koloba, to bana bazo kola bana bakoli. Yo za na bana ba kiko taka ba yo ko koli sa bana ya éducation. Soki Popol Mupasula aza na capacité ko koli sa bana ya éducation. Ikoka musanga parce que bana na ye bakosala na niveau moko na éducation ya grâce mbizi. Bana ya Popol Mupasula soki bazo éducation ya bien ekoma na éducation ya grâce mbizi. Soki baza bana basi déjà babanda makambu na bango ya mibali na age ya kibana miki. Parce que c'est un monsieur qui n'est pas éducatif, il ne peut jamais éduquer une nation. Mouto abanda ba media kala, mais aza toujours ignorant. Tala batu ba Popol so ki mo kelengi. Bazo ya nare, basala pe kala. Mais bazer baza koya, ozo mona ki, il y a de la matière. Et ozo mona ba Yves Kambala bazo ya na bazo mata na télévision, ozo sentir qu'il y a de la matière. Mais ba marque tabou. Veste ya pamba mena kati elo kote. Veste ya pamba mena kati mutakala ya malonga te. Doki nzo kuna na kati elo kote. Baza ba profiteur. Ba jouisseur. Ba profiteur. Encore une fois ba jouisseur. Baza sima ya aura ya ba warrior. Baza sima ya aura ya Fali Ipupa. Me bango moko na motema ba yebi ke Fali azobe tamabe. Ano 15 jours. Fali ako maka na niveau ya Koffi Olomide. Boza ko invite ba fani na ba plateau na bino. Fani azo ya kosala nini na plateau si ce n'est pas pona ko denigre batu. Et puis ko denigre batu, ba ko denigre batu na niveau nini. Batu nini ne bokozo kende ko denigre. Mutu lokola Koffi Olomide. Wera mutu arrêta le temps na Paris wana boza na ba histoire bino ba marque tabu ba di londole. Wera ba helicopter e mata na poto pona embouteillage ya tia na Paris. Boza ko bosa na histoire. Est-ce que Fali aza na album ya kilo lokola solo la bien? Est-ce que Fali aza na album ya kilo lokola kibwisa pimpa? Tozui album ya TH. Est-ce que Fali aza na ba album ya bongo? Ni album moko aza na ba evre soki 10. Est-ce que Fali akotika la kozala na album lokola ya loi? Lokola nini? Ah, nini oyo? Ba album ya Koffi eza na ba mafie, etage ya suka, album wana. Est-ce que Fali akotika la jamais kobimisa album ya bon ya boy? Et puis bozako comparer ye na mutu lokola Koffi Olomide bozako chapi bozoko sekape ba kombo ya bawera na kacha makambo na bino ya ba délire na bino ya ba basses na bino a un moment donné on doit savoir se limiter na ba bêtises na bino mutu lokola taboulé ba tango aza ko beta musique ba ta wana tozalaki na ba système ya ba discrimination. Mais il était capable à fausser na poto. Mais il y a un Fali qui a dénigré ko loba négativement. Makambu ya taboule na époque wana. Quelle bassesse. Et puis, il y a un peu de temps. Parce que c'est bango qui a droit ko lobe la makambu ya Fali. Donc, pour na bango qui a droit ya ko marcher sur mémoire ya les gens qui ont fait le Congo. Congo aujourd'hui. Lobi boko kende ko finga mutu lokola nani oyo soki Lumumba. Parce que baza ko pesa bino ba
liberté ya koloba ba n'importe quoi. Ba pesi bino liberté bino bozo ke na libertinage. En tout cas, makambu oyo ko suka awate, tozo ya toko détailler bino boko comprendre. Namtu na bino Gilmas, à plus.